www.potonapoto.com www.potonapoto.com 3W poto na poto, c'est-à-dire que toi na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu, hein, babi moto epela, hein, moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele. Kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na hosana kembo alege mboyo lele poto na poto na hosana kembo alege mboyo lele. Napesi mbote na baoyo ya nga, nga Paola Schengen London, nga ndeko na bino bomesana koyoka na ba conseil. Sujet na mingi lelo na kolobela separation mwasi na mobali. Ntango mama bosepare na papa, ezosenga na yo toloba mabe nyonso ya papa na miso ya bato. Pourtant bozalaki, bozali na bino bien. Oyokaki monoko solo te, oyokaki zizi ya moke te, oyokaki te oyo azokoka kosala eloko te na mbetu. En tout cas mama ezalaki te, ozalaki na bisengo. Monoko solo wana osupportaki yango, zizi ya moke osupportaki yango. Pourquoi kaka ntango bokabwanaka ngai Schengen, ntango bokabwana ekoma kaka kofinga. Mama, beaucoup de respect. Papa apesi yo bana, papa abali yo, arespecte yo. Quel que soit problème eza ndenge nini mama, bokoki koseparer mais kofinga papa te. Ozomema lisumu na miso ya Nzambe. Kofinga ya mabe. Bafinga te parce que azali mobali na yo, bozalaki na ye. Hein? Bozalaki na ye, boyokaki ba bisengo. Bokoma na ba raison moko ya lokuta. Hein, mama na ngai. Okomi na ba raison moko ya yo moko. Oh papa zizi moke, oh papa na mbeto akokaka te, oh papa dialogue eza te. Mais bovandi na ye 5 à 10 ans. Dialogue wana omonaki te. Hein? Zizi ya moke, mama na ngo omonaki yango te. Munoko solo epa ya papa. Omonaki yango te mama. Hein? Ezalaka nini? Ezalaka nini kofinga na boye? Ezalaka nini? Hein? Bino pe ba jeune fille na bobali te. Bozwaka leçon. So omoni ke oza na chéri moko olinga na oyo ya minene wana, mama sala goût na yo. Sala goût na yo. Linga okutana oyo ya monene wana oyo aza ko satisfaire yo, mozo yoka vraiment bisengo, bilenge. Po yo po koma victime te ke un jour oyo banda kopesa ba raison na yo, papa azalaki boye, papa aza boye. Yo kaka papa dia munoko avant kota na libala, avant ndima. Zwa ta na yo, goûter goûter, goûter goûter na yo mama. Po koma mwasi akoyemba yemba te. Oyemba mabe, ozonga mabe, eza bien te. Bozalaki na ye. Bozalaki na papa. Eh mama. Ofanda ne bambula, papa respecte yo. Séparation eza non lifelo te. Séparation eza lifelo te. So ezo simba te. Bokabwai na bino. Ofanda na coin na yo, papa pa vai na coin na ye. Bokaboli ba coin. Botikali na bino ka ba masque. Hein? Na bino pe ba papa bolinga komela basi mbongo, ya pe basi bazo sambwisa bino. Ah? Na ta bolingo, oh chérie pesa nga boye, mwasi pesa nga boye. Mama pa fongoli motema pesi yo. Na tanga séparation osambwisa yo. Likambo na mbongo. So mbongo wana eza yo te, kotia motema te ke koma ka yo na makasi. Kotia motema te. So osengaki moninga chérie defisa nga mbongo, yeba ke non osengaki chérie defisa yo, okozongisa parce que osengaki chérie defisa yo. So bi ke non chérie toke na cadre ya business, lakisa pe ki business wana pe na ndenge ya bien. Bino bokoma ozwa mbongo mwasi alors ke osala na yo baloyango na yo, oke kosala so ba bizeti na yo na ndenge na yo. Hein? Ya pe ba mama ba n'importe quoi. Hein ba papa. Nazo beta sete na ba papa pe balinga kosambwisa basi. Tango bokabwani papa. Aza mama bana boboti bana. Ezosenga toloba mabe ya mwasi na yo soki okutaki na bamakwanza, soki azala na bamakwanza, obanda kosambwisa ye par ci par là, obanda oloba mabe na ye, eza na sens te. Boboti na ye bana, azala na makwanza, azala na banduta. Ah, nga shenge bande. Ondimaki ye kaka na bacondition wana. Oh, bakaleso solo, bakaleso salite. Okomi kobenga na bafone na bami bani, okomi kosambusa mwasi. Ezalaka nini? Eh, ba papa. Ezalaka nini ba papa? Nazobeta sete, nazobeta nga Schengen, nazobeta sete, botika makambo wana. Ntango bosepare, botikali bami. Boza na bana, ata bobotaki pe te, mais boyebana ede ya ba nzoto. Faut respect wana ezala. Botika na bino bami. Hein? Ki oyo afingi moninga, oyo afingi moninga. Na basi pe nde bafingaka mibali, okofinga mobali na yo oyo bobota bana, okofinga ye na ndenge moko ya moke. Ata so mobali abela hémorroïde, eza malade eyaka. Eza malade eyaka. Eza tofinga mobali na yo ki abelaka hémorroïde, oyo lisoko kuna mabe, oyo kuna soko ndenge nini, atelemaka te, nga nde moto fona asala ba effort, ata na excité ye, aza na eza na sens te mama. Mais boboti bana ndenge nini? Boboti bana ndenge nini? Oyo mobali aza na dialogue te. Mais ye bozali na kishere, omonaki dialogue wana ezali nango te, ondimaki ye pourquoi? Ondimaki ye mpona nini? Ntango ondimaki ye, dialogue yango ezalaki nango te. Supportant kaka ye na oti na suka. Eza pe fin de, ya na pe fin de, fin du monde te. Mokili pe soki wana te. Bo continuer na bino ka na sa dialogue wana, ozo teya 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 ye, ba mibali biso ba chanza, mais ba mibali biso pe teti. Ata ozo teya ye papa sala boye, zongisa boye, mais soki abotama na molimo ya kiteti wana ekesila te. Molimo ya kiteti pa papa ekesila ye te. Ba papa bozala bien na ba mama. Bozala vraiment bien. Okabani na mwasi na yo, sala choix na yo mosusu. Nzela eza molai. Toboyi te séparation ezalaka pasi. Séparation mais ezalaka pasi. Mais eza na sens te banda kofinga mwasi, o caleçon solo, o ba caleçon toboka, o nga kutu moto nasalaka boye, o soki ngai te, eza na sens te. Osupportaki makambo wana nyonso. Ondimaki yango. Ata okutani na mwasi azali na ba caleçon to ba caleçon toboka, ondimaki ye kaka ndenge wana. Pourquoi taka na ntango ya séparation kofinga eyaka makasi? Kofinga eyaka makasi pourquoi? Nazobeta sete. Botika, botika, botika kofinganaka, eza bien te, boza deja na bana. Boza na bana, faut kobanga monene na Nzambe, eza bien te. Bana baza na kati. Bana baza na kati, ba papa, ba mama. Oh, mwasi ana lidusu, ba papa pe baza na ba raison. Oh, oh papa, oh mama ana lidusu monene. Mai mai. Mais avant tu na ndako, omonaki yango te. Hein? En tout cas, napesi conseil, bon napesi conseil, Schengen napesi conseil. Napesi ma conseil, napesi merci na bato nyonso bakolanda video na nga, bosabonner, bosabonner epai ya Schengen Congo Schengen World. Bosabonner, boyoka ba conseil ya bien. Nzambe apambola. Napesi ba gros bisous na bato to bakolanda video na nga. So pe boza na ba commentaire, bopesa pe ba commentaire na bino. En tout cas ekosunga ngai, ekosunga na nga. Naza na mpona koyoka. Matoi na ngai ezalaka mpona koyoka. Eza ma mpona koyoka. Tosungana, totika makambo ya kofingana. Ya kofingana eza bien te. Ata bovandi na ye 10 ans, 20 ans, ntango bokabwani, zwa kimia. www.potonapoto.com. www.potonapoto.com. 3W Poto na Poto, c'est-à-dire que toa na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu, eh? Babi moto epela, eh? Moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na ozana kembo alege mboyo lele poto na poto na ozana kembo alege mboyo lele.